Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simo Pusu Lobito, nzeta moselu kata kire ngundu kakamio munene. Tembe sili ba jaloux bakufi ba fokote pe bakufi. La la lula la bulu yeke bataria. Simo Pusu mobala pembe ti na Dubai. Bandeko, napesi bino mbote mbote vraiment bisika nyonso bozali. Napesi 5 continent nyonso mbote. Nzambe alola apambola bino, apesa bino oyo elingi motema na bino. Grâce si grâce ezala na bino pe kimia na Yesu Kristu ezala na bino tango nyonso. Amen. Bandeko na ye tosolola na lisolo oyo. Omoni bino bandeko tobengisaka bino bozalaka pe reconnaissant to reconnaissante. Moto asacrifie akangi ye mosusu bambongo na ye mosusu asali boye mpo abengi mpo ni bino bolingi kozongisa bato kaka retour ezalaka na baproblème oyo ya malamu mpe bazali me ya mabe nde toza ebele. Tokóma kaka kokabona, tokóma kaka bandamu ndamu na bafamille. Songolo pakala asololaka na oyo te, songolo pakala soki olandi kaka bongo seke eza semence eza na kati ya famille wana. Me mponi ntango tozalaki na Kinshasa okangisa yenge ennemi te, sikoyo ntango oye nde poto okomi to nakomi mbanda na yo oyoka te ye oyo basololaka na leki na ye te, o grand frère oyo basololaka na mama obike mboka ekomi mabulu yeke mbilinga mbilinga. Okende kota basemeki okokutana mwasi mosusu obali bo oyoka mosusu alingaka bandeko no te, bokabwani. Mobali mosusu okokende bo obali ye kuna mwasi alinga ne biso mbilinga mbilinga oyo bababaka mbilinga mbilinga. Ndeko na biso ya mwasi, ndeko na mwasi abengisi ye na poto, mobali nakende ake kozwa ye na Kinshasa ye neti awa yaya nzoka yo na Kinshasa kuna ndenge bandoko ya na bandeko na biso aza na zemi ya mo ya ndeko na biso wana ya mobali wana aza zemi mpe oye yaya na bango na Kinshasa sa comprenaki ye alobi ni ah nga na omona ko clair te na mobali asongolo paka abia yaya eloko te kanisa ya bokokanisela yango ndenge nini mabembe ser na ye bakomona yango clair te parce que bolingo moko ekomaki na leki na leki na ye wana ya bakomona yango clair te. Alobi ne kabi ah, na mobali nani vraiment ah, nga na omona bato nde bayebisa nga nde bamona mona bino zala kolinga te esala soki ndenge nini zala nango kaka mayele yaya. Est-ce que yo okokanisela leki no mabe kolobi yo leki nanga bimaka na mobali nanga oza na ide wana ndenge nini? Ndeko na biso na ya mobali wana mpe ngululu wo aye na niani na leki na na mwasi yaya ndeko ya mwasi ase sacrifie na bambongo na biso ya pasi pasi oyo baye na yo oye mpe na zemi ya mobali na ye. Mais il faut zaka motema mabe eh? Omoni bino bato misusu bozosisa bato kosisa bato elengi ya kosunga mpo soki tobaki camarade mpo camarade ezala camarade ezala nango bo ndeko na yo mwana mama na yo mwana papa na yo kilelo kilelo ekomi na bongo kolinga no mpe mwasa leki na okolinga mpe mobala ya na kilelo toloba kasi bongo mpo mpe olongola bilamba semeki no balongola ozomona te eloko moko te lie moko ezalaki na kati te. Ngai na ntango bazoyebisa ngai omoni ndenge akomi na niveau ya zemi alingaki ayaki complexe abanda koenvie yaya na ye bato bango bakoboma yo. Est-ce que obongisi to omoni tobebisi kopa bato misusu bato misusu bakoma mona mpe te ata leki na ngai nalinga aza confiance na mobali bino moto babebisa bato mite moto akokaniselo mabe te me makambo mingi bato bazokutana yango ezoteya bato na ndenge tozokende na kilelo oyo yo okende kosala bongo obomi mutu ti yaya ndeko wana mpe ayewa ndeka tozalaka yambi avandi na ye après quelque temps akomomoni basine ah yo mpe basine bo papa oyo te naza maladi yani mpe azwi karte ne nani mpo nani abwakisaki azwi karte na ye ya assurance maladie tututu ake mpo balanda soin pamba oyo te ana zemi yo mpo ozoya na poto na bazemi boye yaya bovanda mpe na ndako na yano na zemi moto akotikalaka moto nzoka soki yaya na bango aza te bolingo makasi na ndako na mobala yaya na ye. Mwana wana botama na ndako ya yaya na ye. Kombo bapesa eh, basala masolo ko ndeka abina mobali abi toza na choix te mpo tosala to azwa mokanda eloko ya nzoto tosalaka lisolo adeklare mpe mwana wana nzoka mwana na yo moko adeklara mwana wana mwana wana azoporte nkombo ya mobali ya yaya na ye mwana na ye nzoka mwana na basali si mwana ndako wana ta apo bakoma osala bademarche baye kopesa ye ndako baye kopesa ye ndako na ville lebele bapesa ye ndako na ville lebele azwa ndako kuna avanda depuis kipomba Le 27, le 27 avril ekozala nde likambo. Joyeux anniversaire d'avance mama ekoyinda encore nde oso lobi bongo le 25 le 27 pardon ekozala nde likambo encore bino clan wenge so bosali likambo esimbaka kaka Le 27 avril hein, anniversaire na asi sala oluwe lobi na biso soki ekota 1000 soki 3000 personnes mpo na na nini na yo mama ekozala nde likambo tolelo sona ndonge biso nyonso bata ria tokozala bata mamadaila bata kala tokozala biso toa na place okei te anniversaire tokokumisa leki tokokumisa mwana tokokumisa papa tokokumisa noko leki na biso tokobwakende mokakoswa Tokutana kuna le 27 yango ndenge alobi sala yango soki ekezala ya kombi ngai e ngai na mikili nanga va mpona nakota va mpo nde bato bakotonda eh? Nazanga place te. Somo Héritier Wata sosolembe mama Clan Wenge nde makambo. Félicitations papa Mokakoswa. Bokende liboso. Biso tozopesa bino ka Mokakoswa. Tozomona. Boye nde ezalaka. Soki mabe ezanga na koloba Héritier Wata sosole kote obebisi mais Tu es un homme à féliciter. Bandeko ndeko na biso wana pe mwana mwasi na kepe na nini na ye na zemi na ye kuna ya 6 mois e ya boti na mwana 6 mois kei yaya. Love na mobala yaya na ye kaka. Ndenge azalaki mpe na ndako wana ya kokotiela yo mpe poison mpasi bokomi bambanda bokomi omeka eloko moko aomeka bino mpe dubai bozomeka mpe venga venga dj olga dj gola na allemagne mama dj gola moto akangi makambo dj gola na allemagne eh! Mama mama moto azali kaka moto obotaki bongo okoki kotika ozokontinue lisusu moto afuteli yo mbongo na ye moto apesi yo nini na ye yaya moninga malamu azali kaka jésus moninga malamu akoki koboma yo ndeko no mpe akoki koboma yo mwana no mpe akoki koboma yo camarade mpe akoki koboma yo semeki mpe akoki koboma yo bokilo mpe akoki koboma yo yaya ndenge tokomi boye l'ami fidèle azali jésus de nazareth moninga malamu parce que likambo mosusu bakoki koloba no mpe boye ozondima tozoba mwana mama na me mwana mama na bomi yo yaya mwana mpe akolaka te aza kokola mwana akolaka te aza kokola makambo nyonso kokola akoli kote nyonso mwana ngo mpe ya mobali yani sikoyo na ndako wana abota mwana mobali te abotaka bana basi mibale sikoyo ye ndeko na mobali nani mobali na aka na besoin mwana mobali baye atala équation yaya nazala mingi akoloba te boyoka kaka ndeko na biso wana love kilawu Guy Mumbata na Belgique mokili eza ya kobeba malamu eza so te papa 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 baza kokova bolingo bolingo ezoko sikoyo yaya na bango ya Kinshasa abengi yaya nga na wuti epai ya nani abotaki abotaki bango babi azwaki deja mobali kuna kasi awutaki na zemi na Kinshasa te aoswana ya na bango ya na bango akoma comprendre ndenge moninga nayebisaki nde bamonaka ye na mobali ya grande sœur na ye est ce que eza zemi omoni kaka tokomotunana nde toka songisongi est ce que koza zema ya ye to ya ya na bango kaka na Kinshasa azomito moye baboma mboka eza ta atie kaka azaka na kati ya village aomona nakoloba ndenge mpona na preuve te est ce que leki nanga kobuta makambo kaka bongo mwana mpe azwa kokola mwana mpe azwaka bateme te azwi bateme mobali na ye asimbi mwana na so na bateme aboma mwana mwasi wana yaya ndenge kaka tovandaka boye mpe makambo mpe ndenge ezokende leki na akomi indifférent na yaya na ye bakomi bambanda. Mobali wana akosombela leki na ye, abini ngai fo osombela nga boye, asombeli voiture. Voiture oyo asombelaki yaya na ye, même couleur différent, mais voiture. Mokomisi amona leki na ye akomi akepa leki na ye, amoni na voiture na oh, osomi voiture, abi ah, nasomi voiture, acomprendre ka peu, tala kaka azo makambo mpe ekomi okende bi asaki na ba nini na ye boto nani auto école na ye, akomi voiture. Nzoka mobali nani moto asombeli ye a lolango indifférent. Nzambe mpe asungaka te. Mokolo mosusu ye mpe azobima kaka mpo akende boye, ah, nde totambolaka, abima bamoni leki ne na mobali ne na voiture. Ah, amoni bango bazosomba biloko na banini na Auchan. Ah, ye sikoyo abimaki na Auchan wana kote nde ya mosala na ye, bango sikoyo bazosomba biloko kote wana. Ye sikoyo aute kozwa fille wana soki nini asala banini ba bacourse na ye. Abi amona leki na ye na mobali na ye, abi bakutani oto ndenge nini na bamoko taka moni leki ne, oh, bakuta oh, ndenge nini? Abi oh, mobali suka te, oh, yo ye koto ndenge nabi oh, kasi ngai nasaka namoni bino wana ntango ngai naosomba biloko, natali bo namoni bato moko bobima, ngai bi ah, ya mosusu bokutani ndenge oh, yo ndenge nosali te mpo ye ayebisaka nini oyo te, nazwaki repo na bako nani abengai nga mpo na aide leki, nazokipe ye ta te. Yaya sa akomi na motema nini ti namba moko alobi na mobali o oh, tosala tokende tozotelema. Abi o oh, yo ozoloba ni bosa tokende o oh, a mobali na ngai foto. Abi yo mponi okomi langage wana obimisa yango mpo ani obengi mobali na ngai na absence na ngai ebandi ndenge nini? Abi nini nabengi mobali na absence na ayebisako verité te. Yaya na Auchan wana babi soki Auchan na nini ya nini Corbeil, soki na Corbeil, abi yaya azolobela ye boye mpo bakenda kotaba biloko moko wana na babiloko soki babiloko moko asode soki bamaison moko ezalaka na Corbeil, bato bayebisi ya badegriffe ya bateka biloko moko ebele na prix ya sewa, bamagasin moko ezalaka kuna. Abi yaya aza kolobele boye kobomba te. Abi o oh, mobali ayebisako verité te. Eh, boni boye kotia bato bamalale, tika biso tokende. Mobali azokokoloba te. Tekele bumba nazozela prime d'activité ewumeli mingi. Eh. Didier Lacoste, mokilo eza na makambo. Gibson, Bana bakenda sango, bana basala succès epai ya Quartier Latin, Sam Tuti motu na nga kati bango na basam soleil wanga. Yaya mwana mwasi azokomprendre te makambo nini ngolo mobali azokoka koloba te. Abiyebisa mobali abitelema tokende, mobali asuta mobali makambo ndenge bino bokozala na ye abende na mobali eza nini ye biso abende boponi tika biso akende soko bokokutana discussion bakomi obima na porte bato baotala bango discussion. Abi soki yo mobali soki yo soki okoloba te ngai na oyebisa mwasi na yo, oh? Soki ngai nazoki okoloba mobali oyo te ovaka yebisa ye ndenge tozawa. Abi soki mobali nayebisaka te mo nde tozalaka mwana wana mwana na ye tobota na ye. Eh, ya omoni bafami biso tobota bandeko na biso mosusu bayaki na kindoki ya bomwana toyebaki te. Ntango tokoli toye koremarke ke kindoki yango ekomobima mpo biloko wana eza nini kindoki soki koboma alingaka boma yo. Ndeko na mwasi aloba ata kanga maboko azotuna mobali mobali nie abiyebisa ye oyo yo mpo ozozwa nga mpe na ozwa parce que tozoporte nkombo moko ya mwana ya mobali na yo. Abiya nalinga nasa scandale moko nalanda ye mpo nabende bilamba bato baka esimba eh, mobali aye kopekisa wana atindiki na mobali ngai mobali abebisi fami ya bato mobali te ndeko na biso bandeko somo lami fidèle azali kaka jésus okende koboma ndeko na yo ndenge wana osungi te. Ah, yaya ngai eloko namonaka so ya sika na mokili te, vanité de vanité. Mobali bandimi babota na ye wana mwana na ye. Yaya ezwa yo butu malamu.